zala na mbongo kende mibembo zala na visa kasi lola zala na Yesu. Haleluya. Ibuswa l'hôpital zala na mbongo ya médecin la kisa mbongo kasi lobiko benga nde Yesu. Haleluya. Soki maladi belela Yesu ata sida belela Yesu suka kubikisa yo. Haleluya. Soki okomi na suka belela Yesu belela Yesu suka kusalisa yo. Haleluya. Shalom, shalom. Connectez-vous, partagez, bande konangai, tokomi na l'air na biso ya chaîne de prière. Zamba pambola, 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 ndaku nyonso se connecter na ngonga oyo. Mama benga papa, papa benga mama, bo benga bana to sangana na kati na prière. Ndeko na ngai tango ebelemi, telema soki ozana ya kolala, telema benga bana to sangana tango na biso ya chaîne de prière ekoki. Nzambe apambola biso nyonso. Suka kusalisa yo. Emmanuel moninga malawe. Olongoli soni na ngai Emmanuel la. Shalom, shalom dans tous les 5 continents. Tango na biso ebelemi, tango na biso ekoki, ya chaîne de prière. Papa benga mama, mama benga papa, benga bana. Place aux vacances ezali, bo benga bana bo ensemble bango. Place au congé ezali, telemisa bana, tango na biso ekoki. Amen. Nzambe malamu bolingo na yo nde eleki. Yo sangisi biso na ngonga oyo Seigneur poza na plan merveilleux na bomo ya mutu moko moko na ngonga oyo. Pambola Yesu Kristo oyo nyonso a se connecter na prière. Pambola oyo nyonso aza ko partager. Pambola oyo nyonso aza ko telemisa ndeko nyonso de près ou de loin po ete yo zali Nzambe. Sois loué, sois béni, sois exalté. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Hein? Ndeko na ngai toza pe kokoba na web conférence na biso o eza ya yo eza ya ngai ya nouvelle naissance. C'est très capital, c'est très important. Yo nanga to landa yango. Eza important. Amen. Hein? Amen. Nako tanga mukie na mukanda na biso ya 2 Corinthiens 5 verset 17. La Bible nous dit: si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Voici, toutes choses sont devenues nouvelles. Amen. Hein? Bato bakoko loba me oui biso to sto yambi Yesu. Ndenge nini bazolo basoso tala mabebo yo tala ba origine eza important. Ndeko na ngai, c'est très capital. Pona yo na ngai. Tala ka bomoi na yo ndeko. Yo mto yambi Yesu Christ comme Seigneur et Sauveur. Oui. Olobi bien les choses anciennes et leki au comme une nouvelle créature. Mais Bible lobi na biso na mboka no ba kuta mwasi azali stérilité. Na mwasi aza kolongola bazemi te ndeko na ngai. Depo yambaki Yesu Christ. Yo wana na bapilili ozomela. Yo wana na impudicité. Est-ce que zaka nouvelle créature? Oyebi loko nini ezobenga yo po na origine na yo. Tala ndenge po olia ozo souffrir.
koleka okomi kutu kolula bapagano ndeko na ngai yo oza na Christ. Est-ce que kokolula bapagano te yango mwa oyo elobi na biso mo eza ya protection divine pe ya délivrance ndeko na ngai sosola muto aloba na te ke Mateo wana eza ya condamnation te nga nazoloba na bino na yambaki Yesu Christ comme Seigneur et Sauveur dans ma vie na bandai kolanda Nzambe mais l'air ekomi likambo ya libala naza kobala samedi mercredi nakomi na kokufa bandeko moyen nakota na détail ezali te lelo po toza na temps mingi te nazolamusa kaka mama moko nazolamusa papa moko nazolamusa mwana na nga dans tous les 5 continents asosola ndeko na ngai na bali loi oyo ezalaki koganga ya origine evandaki nie te célibat ekwei mais stérilité etelemi bandeko na ngai soki olobi olala pongi mpo oza une nouvelle créature na kati ya pasi Bible elobi yango te Nzambe aza na plan merveilleux mpo na bomoi na yo me monguna satana ndeko na ngai alembaka te ndenge tomonaki na mukanda ya Daniel 2 le premier jour Daniel oyo azwaki conscience ya kokota na bozindo na bomoi na ye monguna satana réponse eyaki mais roi ya Perse atelemelaki réponse à Daniel na suki wana tokokoba na prière na biso ya 22h tokolanda web conférence na biso na 18 na 19 na 20h lelo tokolanda web conférence na biso na 20h lelo tokolanda prière na biso ya 22h na moment oyo toko remercier Nzambe oyo abateli ngai Nzambe wana permettre tozwa ba révélation Nzambe wana permettre to lala pongi te Nzambe wana permettre to telema tozwa conscience tozwa ba nouvelle créature mais makambo ezobenda singa pauvreté ezobenda célibat ezobenda divorce ba mari de nuit ba veuvage makambo ebele toko remercier Nzambe bondela ndeko prions au nom de Jésus-Christ. Nzambe malamu bolingono eleki yo Nzambe oyo bateli biso o permettre sangana na ngonga oyo Yesu Christ nani akokani na yo Nzambe révélation nani akokani na yo Nzambe azotelemisa biso nani akokani na yo Nzambe azotalisa biso des choses cachées profondes. Qui est comme toi, papa? Je t'élève, je t'adore, je te remercie, oh mon Dieu, mon roi, pour être Ozali Nzambe. Et qui me lo ezali yo, elonga ezali yo, solution ezali yo, délivrance ezali yo, défenseur ezali yo. Tu es digne d'être élevé, tu es digne d'être adoré, tu es digne d'être remercié. Kumama nkosi na Yuda, kumama liziba na bomoy, ozali Nzambe, na tomboli yo papa, na netoli yo, yo ozali bikamwa, yo ozali solution, yo ozali délivrance. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Ndeko nanga tokende kosenga bolimbisi liboso na Nzambe. Po ete na 12h pile tokobela Jésus-Christ. Kasi po bela Yesu Kristo ya ko régner na bomoy na yo. Po bela Yesu Kristo ya ko détruire hôtel de Baal, hôtel à sorcellerie, ya malédiction, il faut liboso omi bongisa na Nzambe. Bondela ndeko, senga bolimbisi liboso na Nzambe, prions au nom de Jésus-Christ. O Nzambe papa, na ye komi bwaka na se kulusu Nzambe. Ngayo na uti na lignée ba chef coutumier. Seigneur, na ye kolela liboso na yo. Yo kangai mawa Nzambe. Jésus-Christ, yo kangai mawa. Po ete ozali Nzambe. Ba chef coutumier ba sala ba sacrifice humain. Ba sala makambo ba alliance. Seigneur Jésus-Christ, mais yo salingai grâce na yamba yo na bomoi na ngai, mokonzi na ngai. Pe mobikisi yango na ekolela maono na bomoi na ngai na libota na ngai yoka biso mawa Yesu Kristu yoka biso mawa Yesu Kristu na ba sacrifice humain au mon Dieu mon roi yoka biso mawa ko bwaka biso te ko rejeter biso te ko humilier biso te yo okufela ki ngai ne kulusu Yesu Kristu okufela ki libota na ngai ne kulusu Yesu Kristu mawa na yo ndeko bondela lela liboso na Nzambe senga bolimbisi ndeko bondela po ete Yesu Kristo azali wana po na yo mama tala bomoi na yo papa tala bomoi na yo yo lala na banganga yo lala na ba fétichisme
yo oyo okende na ndako ya banganga, yo oyo osala makambo ebele ya mabe, oza na bonzambe, mais oza un pied dehors un pied dedans, na kati na impudicité, na kati na adultère, ndeko lela liboso na nzambe, yo oyo na koboma, ozo demeurer na sorcellerie, ndeko lela liboso na nzambe. Jésus-Christ est là, Jésus-Christ est là, nzambe aza kobeta na porte ya motema na yo. Bible elobi to déchirer mitema, mais bilamba te, ndeko lela liboso na nzambe. Lela yo osala bavortement, lela yo osala bavortement na kati na bapilule, lela yo utiliza bakapote, lela liboso na nzambe po ete yo kanisaki kotia kapote po ozokima maladi, mais ezali masumu. Lela liboso na nzambe ndeko, yo olingaka basi na bafacebook, olingaka mibali na bafacebook, yo oza mwasi ya libala, yo oza mobali ya libala, mais nzambe azomona yo, satana mpe azomona yo, yango wana ozali bloqué, yango ozosala bozo arrive te. Ndeko reconnaître, bondela ndeko, reconnaître mabe na yo liboso na nzambe, ndeko bondela lela liboso na nzambe, yo ozoleka na escroquerie, ndeko bondela lela liboso na nzambe, yo yaki na beglise mpona kodétruire bana nzambe, mpona kodétruire basali ya nzambe, ndeko bondela nzambe atendre yo loboko, nzambe aye na loboko na ye na liboso na yo, po ete nzambe aza na besoin na ame na yo, po ezala sauve yo. Otakaka mosala ya nzambe, yo odétruisaka bana nzambe, yo odétruisaka basali ya nzambe d'une manière et d'une autre, na bamurmure na yo na oyo olobaka, ndeko bondela lela liboso na nzambe, mawa na nzambe ya na bomoi na yo, lela liboso na nzambe. Merci Seigneur Jésus-Christ. Ndeko nanga tokende koplede makila na Yesu Kristu, mela makila na Yesu Kristu ekota na bomoi na yo, mela makila na Yesu Kristu esukola bomoi na yo, makila na Yesu Kristu elongola iniquité ya péché, punition ya péché. Bondela ndeko, priez ndeko, plaidez makila na Yesu Kristu. Oh, le sang de Jésus-Christ, le sang de nouvelle alliance, makila na Yesu Kristu est inondé, makila na Yesu Kristu est inondé. Sur la croix, Jésus-Christ a dit tout est accompli. Que le sang de Jésus-Christ inonde, que le sang de Jésus-Christ inonde. Bondela ndeko, plaidez makila na Yesu Kristu. Oh, le sang de Jésus-Christ, le sang de nouvelle alliance, makila na Yesu Kristo inondé, makila na Yesu Kristo inondé, makila na Yesu Kristo inondé. Bondela ndeko, plaide makila na Yesu Kristo, esukola libota na yo, esukola bana na yo, mobali na yo, mwasi na yo, esukola ndaku na yo. Bondela ndeko, makila na Yesu Kristo, makila na Yesu Kristo, ndeko bondela. Le sang de Jésus-Christ ekota kati na bomoi na yo, ekota na baparti nyonso ya bomoi na yo, ekende tina estoma na yo, ekende na bapumo na yo, ndeko bondela makila na Yesu Kristu. Le sang de nouvelle alliance, bondela ndeko. Oh, le sang de Jésus-Christ, le sang de l'alliance, le sang qui libère, le sang qui délivre, le sang de Jésus-Christ, le sang de Jésus-Christ, le sang de Jésus-Christ. Oh mon Dieu, mon roi, makila na Yesu Kristo inondé, makila na Yesu Kristo inondé, esukola bomoi na ngai, esukola bomoi ya ndeko na ngai nyonso, dans tous les 5 continents. Bondela ndeko, olemba te, lede makila na Yesu Kristo, esukola ndako na yo, lede makila na Yesu Kristo, einondé na ndako na yo. Tant que tu donnes chance, je te donne mes louanges, je promets à chaque instant de te chanter avec mes anges. Tant qu'il y aura la vie, ce corps, je ne cesserai pas. Merci Seigneur Jésus-Christ. Ndeko na ngai, siko toza kosaprete po ete tobenga Jésus-Christ, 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 tokobenga Jésus-Christ 3 fois. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Hein? Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Amen.
bandeko totyaka matoi soki tolobi mpo progresse. Amen, hein? Amen. Sikoyo ndenge tozozala boye tozobongama tokobenga Jésus Christ 3 fois bandeko. Amen. Après avoir 3e fois kobeta maboko koeleve Jésus Christ na bomoi na yo kobeta tobanda 1 2 3 crier Jésus Christ, Jésus Christ, Jésus Christ, Jésus Christ Azanzambé, Jésus Christ le Tout-Puissant, Jésus Christ le Saint des Saints, Jésus Christ l'agneau immolé, Jésus Christ est Seigneur, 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 Jésus Christ est Seigneur. Pour les baptêmes d'écho, tombola Yesu Christou, beta maboko, Jésus Christ est Seigneur, Jésus Christ est Seigneur, Jésus Christ est Seigneur, Jésus Christ est Seigneur, le Tout-Puissant, l'agneau de Dieu, homme de Galilée, celui qui dit un mot et la chose s'accomplit, celui qui appelle à l'existence ce qui n'existe pas, Zambazana Bomoy, Zambaza miracle, Zambaza solution, Yende Azali Bikamwa, Yende Azali rédempteur, Jésus-Christ a télémi, Jésus-Christ a télémi, tu as la bombe inayo maman, tu as la bombe inayo papa, tu as la bombe inayo mwana ngaya mwasi ya mobali, beta maboko, alléluia, alléluia, Jésus-Christ est Seigneur, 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 Jésus-Christ est Seigneur. Amen. Amina. Amen. Hein? Jésus-Christ est Seigneur. Amen. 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 Hein? Amen. Atobetela Yesu Kristu maboko. Yesu azanzambe. Amen. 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 Hein? Ndeko na ngai na ngonga oyo. Tomonaki. Amen. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Bandeko tomonaki ndenge nini Daniel réponse na ye yaki kasi bato ya ténèbre bablokaki réponse na ye. Bandeko tokobela moto molimo santu ndenge totangaki na Lévitique 6:6 tokobelela moto molimo santu ekita ekene kozikisa hôtel nyonso oyo eza koréclame bomoi na yo okomi une nouvelle créature mais hôtel ezo réclame yo, impudicité ezo réclame yo, malédiction ezo réclame yo, inceste ezo réclame yo, balwa nyonso hôtel nyonso ya sorcellerie ya libota ndeko nanga tokobelela moto ekene kozikisa oyo nyonso ezali obstacle. Bondela mama, bondela papa, belela moto, le feu dévorant, ekite zikisa hôtel nyonso, le feu du Saint-Esprit, bondela ndeko, belela moto, le feu devrait consumer. Molimo nyonso ezalaka kati na yo oyo ememaka yo na péché, molimo nyonso ezalaka kati na yo oyo ememaka yo na adultère, molimo nyonso ezalaka kati na yo oyo ememaka yo na impudicité, oyo ememaka yo na divorce, oyo ememaka yo na avortement. Ndeko bondela, belela moto, belela moto, le feu du Saint-Esprit, le feu du Saint-Esprit. On a béni le montant, le fait du Saint-Esprit qui t'a consumé. Hôtel de bal nyonso, hôtel nyonso ya sorcellerie, hôtel nyonso ya malédiction, hôtel nyonso ya veuvage, hôtel nyonso ya stérilité. Na béni montant, le fait devra y consumer. Loi cachée, loi établie. Ma parole ezali ko prononcer za ko ganga. Mauvais sort nyonso. Na béni montant, ndeko bondela, belela moto ndeko kolembate, belela moto na kati na bomo inayo. Yo moko zali sujet
ya prière yo moko oyebi obstacle nini eza na bomoi na yo yo moko oyebi soki osimi mbongo esali lokola mopepe ndeko belela moto ezikisa molimo nyonso ya pauvreté oyo eza kolata yo oyo nyonso eza basaisie sur salaire monde de ténèbre nde eza kobongisa ndeko bondela belela moto moto eli abelelaki moto etumbai Sodome et Gomorre Jésus Christ akita na moto na ya consume oyo nyonso eza ba œuvre ya ténèbre na bomoi na yo na ndako na yo ndeko bondela le feu dévorant le feu du Saint-Esprit ekita katra kwa ya ndako na ngai moto ya molimo santo ekita na libota na ngai na beleli moto ekende kozikisa balwa caché nyonso balwa établi baalliance nyonso esalamaka na barrière arrière grands-parents le feu devrait consumer baalliance nyonso ya ténèbres le feu devrait consumer réclamation nyonso ya ténèbres ndeko bondela belela moto le feu du Saint-Esprit moto eli abelelaki moto etumai Sodome et Gomorre ndeko na ngai bondela tala vie ya bana na yo tala vie ya mobali na yo yo moko ozali sujet de prière ndeko bondela oyo eza komarche te na bomoi na yo belela moto ndeko bondela kovanda nie te bondela tala bomoi na yo bondela ndeko kokanga munoko te bondela rien qui marche bondela ndeko même eza hotel esalamaka na ndako na yo yo okenda na banganga yo okenda na bamusicien yo okenda na bafétichisme okenda na banganga ndeko belela moto osalaki nganga ndeko belela moto oyo ekoti na kati na bana na yo sorcellerie ekoti na bana rien qui marche ndeko bondela belela moto le feu du Saint-Esprit moto eli abelelaki moto etumbai Sodome et Gomorre fait de vrai qu'il reconsumé na nord na sud na est na ouest na centre na purification na beleli moto fait de vrai qu'il requitté consumé projet plan stratégie moto nyonso ya ténèbres na beleli moto et fait de vrai qu'il kozikisa hôtel de bal nyonso fait de vrai zikisa hôtel ya sorcellerie fait de vrai zikisa lié des rencontres na bango le feu du Saint-Esprit ndeko bondela ndeko belela moto consumé attaque nyonso de pro de loin belela moto nzambe akita na ndako na yo moto ekita na bomoi na yo moto ekita oyo nyonso eza obstacle oyo nyonso eza barrière bakanga oyo eloko na munoko po ete oyo nyonso okoloba bato bamona yango mabe oyo koloba ya malamu bato bayoka yango te ndeko belela moto ezikisa oyo nyonso ekanga munoko na yo ezikisa oyo nyonso eza obstacle na nzela na yo rien qui marche oza soki omati babendi singa belela moto fe devra ezikisa singa wana ndeko bondela kovanda nie te ndeko mwana na ngai bondela kovanda nie te belela moto econsume oyo nyonso eza obstacle na bomoi ya baparent na yo bondela oyo nyonso ememaka incompréhension na ndako na bino ndeko bondela belela moto o le feu dévorant le feu du Saint-Esprit moto eli abelelaki moto etumbai Sodome et Gomorre na nord na sud na est na ouest na centre na purification fait de vrai qu'il kozikisa baflèche nyonso aflammé du diable fait de vrai qu'il kozikisa projet nyonso ya ténèbres fait de vrai qu'il kozikisa stratégie nyonso ya ténèbres na beleli moto le feu dévorant le feu du Saint-Esprit moto eli abelelaki moto etumbai Sodome et Gomorre ndeko bondela belela moto eli abelelaki ekende koconsume hôtel de bal nyonso ekende koconsume baroi ya Perse oyo batelemeli eliano na yo oyo batelemeli bénédiction na yo ndeko belela moto ekende koconsume bamissionnaire nyonso ya ténèbres mission na bango ezala consume belela moto le feu du Saint-Esprit moto eli abelelaki moto etumbai Sodome et Gomorre belela moto ndeko kolemba te belela moto yo moko oyebi na bomoi na yo yo moko oyebi na ndako na yo yo moko oyebi na bomoi ya bana na yo ndeko bondela belela moto eli abelelaki moto etumbai Sodome et Gomorre lelo ndeko belela moto lelo il faut zala libérer moto molimo santo kele kokata basinga wana nyonso oyo bakanga yo belela moto molimo santo kele kozikisa bashene oyo bakanga yo na maboko ndeko bondela belela moto oyo nyonso yasalaka molimo nyonso ekotala na kati na mobali na yo ayeba kobenir yo te
Bible lobi désir à moi si et qu'on s'est porté vers son mari. Mais si yo et kokakate po ete baluone eza koganga ndeko belela moto lelo belela moto po ete mobali wana lingaki yo mobali wana zaki na bolingo na yo pona nini lelo ebaluka ndeko belela moto kele kozikisa lelo nyonso eza obstacle oyo elata bomoi na yo oyo elata mobali na yo oyo elata mwasi na yo ndeko belela moto kele kozikisa yo ozokangama na masturbation yo ozokangama ndeko belela moto ezikisa ezali monde des ténèbres manipulation ezala consumé ndeko bondela belela moto o l'effet dévorant l'effet du Saint-Esprit moto elia belelaki moto etumba Sodome et Gomorrhe fait dévorant et consumé projet plan stratégie méthode notre ténèbres l'effet dévorant l'effet du Saint-Esprit belela moto ndeko bondela ndeko Emmanuel moninga malamwe Emmanuel nzamba kuyimba malamwe elomoliso minanga Emmanuel Isaac nangai Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Jésus-Christ. Bela moto molimo santo existe esprit des morts. Moto molimo santo existe esprit des morts. Oya limitation ya âge bandeko. O baloba ko leka 50 ans te. O koma na 60 ans te. Ndeko non. Bible lobi yango te. Oyo nyonso alingi ko limiter âge na yo. Ndeko belela moto. Et ne existe esprit des morts. Poursuite des morts, filature des morts, attachement des morts en voie des morts, mort par accident, mort par assassinat, mort par enlèvement, mort par empoisonnement, mort na modèle nyonso, mort financier, mort administrative, ndeko nangai, le confinement ekoti. Ba dossier nyonso administratif elali. Yo zo c'est la passeport, okozwa yango ndenge nini. Yo zo c'est la mariage ya église, ya commune, okozwa yango ndenge nini. Yo zo c'est ba signé pour la nationalité na yo, okozwa yango ndenge nini. Satan a profité, Satan a zokota na CC, ndeko soki okobondela te, nana kobondela na esika na yo, ndeko ba chômage économique ekomi kokota, mbongo ekomi ko diminuer. Yo ozali na ozwa ba empreinte, ba nini, ozala ba crédit, o calculaki yango bien kolandisa ndenge ya paiement na yo, mais lelo yo le quoi chômage économique est comme au quota diminution Satan alingi ya mema yo wapi ndeko bondela belela moto bondela prions au nom de Jésus-Christ. Oh le feu devra être consumé, feu devra être esprit des morts, poursuite des morts, filature des morts, attachement des morts, envoi des morts, feu devra être consumé, mort subite, mort par assassinat, mort par enlèvement, mort, feu devra être consumé, l'esprit des morts, mort par accident, le feu devra être consumé, l'esprit des morts, attaque nyonso, feu devra être consumé, feu devra être consumé, projet nyonso ya mort, feu devra être consumé, mort par assassinat, mort par enlèvement, mort administratif, mort financier, ndeko bondela, belela moto, ndeko bondela, belela moto na bomo inayo, belela moto na bomo ya ba parents na yo, belela moto na libota na yo, kufe kozala te na komba na Yesu Christu. Feu devra être consumé, bondela ndeko, bondela, le feu devra être consumé.
L'esprit des morts. Fait de vrai que ça va liste na bango. Fait de vrai que ça va contrat na bango. Ba pate na bango. Oh, nous sommes salama kelemba la bango la ténèbre. De kobele la moto. Le fait de vrai consumer. Le fait de vrai consumer. Oh, nous sommes à koufa. Na modèle nyonso. Et ça la par téléphone. Fait de vrai consumer. Projet na bango sur la ténèbre. Fait de vrai consumer. Ba association na bango ba sala. Ba réunion ma kelemba la bango. Na beli moto. Fait de vrai que le koziki ça. Ba liste nyonso ya ténèbre. Ya koufa. Fait dévorant. De kobondela. Bondela ndeko. Le fait du Saint-Esprit. Moto Elia Belelaki. Moto etumba Sodome et Gomorrhe. La belle moto. Fait de vrai quelque chose qui ça. L'esprit des morts. Poursuite des morts. Filature des morts. Attachement des morts. Envoi des morts. De kobondela. Kobese ma beau côté. Même si on a déjà attaqué. Banda kobele la moto. Ekota la bombe inayo. Bele la moto. Existe l'esprit des morts. Là, si on a ceci qu'on attaqué. Si on a attaqué ma poumon na yo. Bele la moto. Fait de vrai contre kati na yo. Ezikisa. Attaque wana. Ndeko bondela. Bele la moto. Le fait de vrai, le fait du Saint-Esprit. Moto Elia Belelaki. Moto Toumé Sodome et Gomorrhe. Fait de vrai consumé. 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 Le fait du Saint-Esprit. Moto Elia Belelaki. Fait de vrai quelque chose qui ça. Mort spirituel, physique, administrative, financier. La belle moto. La non, la sud, la est, la ouest. Le fait de vrai consumer tous les projets de l'ennemi. De Kobondela. Bondela de Kotozana Terre. Qu'on perdre té. Bondela de Kotozana Terre. Qu'on perdre té. Bela moto ezik ça va chômage économique. Bela moto ezik ça va confinement. Bela moto que le koziki ça. Ennemi aza kotambola na mupepe. Oaza invisible. De kobondela. C'est de vrai qu'elle reconsumé. Ennemi aza invisible. C'est de vrai qu'elle reconsumé. Ennemi aza invisible. Oazo kangaba église. Oazo kangaba nanzambe. Oazo tia lourdeur. De kobondela. Bela moto. Le fait de vrai consumé. Le fait de vrai consumé. Bondela ndeko. Moto Elia Belelaki. Moto etumbe Sodome et Gomorrhe. Fait de vrai consumé. Fait de vrai consumé. Fait de vrai consumé. Bondela ndeko. Moto Elia Belelaki. Moto etumbe Sodome et Gomorrhe. Kolemba tendeko. Même si aux acquis déjà affaiblis. Même si aux acquis déjà attaqués, de kobele la moto, ezikisa. Oh, nous se lembisi maboko na yo. Oh, nous se lembisi articulation na yo. Oh, nous se lembisi nzoto na yo. De kobonde la, bele la moto. Na kati na bomo ina yo, bele la moto. Moto molimo mo santu. Le feu du Saint-Esprit est quitté consumé. Loi nyonso, oh, ezaki établi. Décret loi, limitation à âge. De kokede kobonde la. Ezale salama na alliance, barrière arrière grands-parents, eza na banani, eza na ba parents na yo, ndeko bondela, eza yo moko sala ki on a kati na inconscience, ndeko bondela, eza la leo za ko sala ngo yebaki, mo yebaki danger na ngote, ndeko bondela, bondela ndeko. Bele la moto, le fait de vrai zikisa, serpent azako lia finance na yo, bele la moto, serpent on la consumer, o azolia finance na yo ndeko, bele la moto, le fait du Saint-Esprit, bondela ndeko, le fait du Saint-Esprit, moto Elia Belelaki, moto etumba Sodome et Gomorrhe, bondela ndeko. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Hein? Amen. Hein? Surtout ça la prière boye, au tika le continuer. O ezali ezoleka na YouTube. S'il faut zongela ngoli tsundeko, o zongela oche, o bandi ko bondela. Pour être ezali média, tozora ta mingi koleka te, surtout pierre muke po yo tikali o continuer nango. Amen. Hein? Ndeko tokene ko bondela. Tokene ko bondela. Tokene ko bondela ndeko. Siko toko bondela. Ndeko nangai. Bible pesi biso pouvoir. Il y a qu'on marche sur les serpents et sur les scorpions et sur toute puissance de l'ennemi. Bible lobi eloko ko nuire biso ezate. Ndeko nangai kende ko renverser. Botel de balle, oh eza ko résister pe ko persister. Na bomo ino na ndaku na yo. Na kombo na Yesu Kristu bondela,
kende ko renverser au nom de Jésus-Christ. Renverser botele nyonso au nom de Jésus-Christ. Kende ko détruire ba nyonso esalamaki au nom de Jésus-Christ. Kata basinga nyonso, buka ba prison la kombo na Yesu Kristu. Buka ba prison, eza prison ya mulangi, eza prison libumwa nzungu ya nzungu, eza prison libumwa mutu. Lelo kobima, mwana biso eza moya délivrance. Lelo fo mona gloire nzambe. Buka ba prison, eza ya ba chambre à coucher, eza ya makola batu. Ndeko kende ko buka au nom de Jésus-Christ. Eza na kati ya ngando, pasola ngando na kombo na Yesu Kristu. Eza na kati na ba serpent, pasola serpent na kombo na Yesu Kristu. Lelo bima, eza na kati na sirène. Lelo bima au nom de Jésus-Christ. Buka ba prison, renverser ba hôtel. Bondela ndeko, bondela, kolemba tendeko. Bondela na kombo na Yesu Kristu. Bondela, lelo eza lelo. Lelo eza lelo. Mama na ngai telema, papa na ngai telema. Tala bala nde bazokota na désobéissance. Tala bala nde bazokota na ba incrédulité. Na ba chambre baza kosala nini? Mais soki yo telemi na prière te, nana ko sauver, nani akozala ya lobiko, akozala lobiko. Ndeko nanga buka ba prison na kombo na Yesu Kristu. Buka ba prison na kombo na Yesu Kristu. Buka obima na kombo na Yesu Kristu. Bondela papa, bondela mama, bondela ndeko nanga ya mwasi ya mobali. Emmanuel moninga malangwe Emma Emmanuel nzamba kuyimba utema no malangwe elongo lisoni nanga Bondela ndeko, bondela, buka na kombo na Yesu Kristu. Buka ba prison, lelo eza lelo, lelo eza lelo. Buka na kombo na Yesu Kristu. Ko résister te ndeko, bondela ndeko, bondela lelo eza lelo. Bible dit il y aura la différence pour ceux qui servent Dieu et ceux qui ne servent pas Dieu. Ndeko bondela, buka na kombo na Yesu Kristu. Buka ba prison, lelo, ba prison ba tia bana na yo, ba prison ba tia mobali na yo, ba prison ba tia yo, o ba tia mariage na yo, o ba tia bozui na yo, o ba tia séjour na yo, o ba tia, oh mon Dieu mon roi, buka, buka, au nom puissant de Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen, hein? Merci Seigneur Jésus-Christ. Nangonga oto kende dekonangai bima par la foi. Pour être Bible lobi na biso. Or, la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Dekonangai tozo bima par la foi. Ngai nazaraki na kati na stérilité. Mais nzambe na bimisa nga na stérilité ndeko. Na bandai ko tia coussin na libumu na kangi lokola mwasi azemi. Tala ngai wana na prière lokola mwasi azemi. Na bandai ko sala ngo par la foi et kokisamaki. Po nzamba mona e kondima na ngai. Nzamba mona ina zali na confiance na ye. Ndeko na ngai toko persévérer tina suka. Toko baisser maboko te. Ndeko soki nano moni te kolemba te ndeko. Kolala pongi te. Tokende ko bima bimisa oyo nyonso ya yo, bima corps, âme, esprit na yo, oyo nyonso ya yo, bima yaka na ka Seigneur Jésus-Christ, au plongé na makila na Yesu Christu, to bondela, prions au nom de Jésus-Christ. Oh Seigneur, to bimi, corps, âme, esprit, pense nyonso, to bimi, oh abiso nyonso, na bimi na libota na ngai, na bimi na oyo nyonso ya abiso, na kombo na Yesu Christu, to bimi au nom de Jésus-Christ, to ko se plonger na makila na Yesu Christu, to mi bombi na ka Seigneur Jésus-Christ. Oh muta ko mona biso te. Oh Jésus-Christ ozali Seigneur. Oh Jésus-Christ yo bombi biso, na oya biso nyonso. Tout va bien au nom de Jésus-Christ. Ozali Nzambe, obongwanite, sois loué, sois béni, sois exalté, aux Nzambe. Merci Seigneur Jésus-Christ. Ndeko na ngai tokomi na suka ya chaîne de prière na biso.
tokende ko remercier Nzambe oyo abandaki na biso encheminer tokomi na suka. Remercier Nzambe ndeko zala na kondima. Mais nous devons marcher la tête haute avec Jésus-Christ. Kotala biloko ezo yate yo tala misino vers Dieu. Jésus-Christ, homme de Galilée, c'est lui qui dit un mot et la chose s'accomplit. Oya bengaka l'existence, ce qui n'existe pas. Tokumisa Nzambe, remercier Nzambe, bondela ndeko, bondela mama, bondela papa, bondela ndeko nanga nyonso ya mwasi. Prions au nom de Jésus-Christ. Oza Nzambe mokote akokani na yo, mokote aza lokola yo, kumama nkosi na Yuda, kumama liziba na bomo, yo bandai na biso Alpha, encheminé Manuel Dieu parmi les hommes, voilà la fin Omega. Seigneur ngala tombolo naza na kodima. Yesu Christ oza Nzambe, kopesi na guérison eza yo papa. La résurrection, c'est toi Jésus-Christ. Oh notre rédempteur, qui est comme toi, le Dieu qui s'élève. Ozali Nzambe, nani akokani na yo, nani aza lokola yo. Tu es digne d'être élevé, adoré, remercié. Ozali Nzambe, tu devis toutes choses concourir au bien de ceux qui aiment Dieu. Sois loué, sois béni, sois exalté. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Hein? Merci Seigneur Jésus-Christ. Tokomi na suka ya chaîne de prière na biso ndeko na ngai tobosana te po ete enseignement na biso web conférence eza na pokwa tobosana te. Nzambe apambola biso nyonso oyo nyonso na 5 continents oyo aza kolanda. Ça dépend ya l'heure oyo yo oza kolanda, mais web conférence eza na 20h na l'heure ya Paris, na l'heure ya France. Ndeko na ngai na YouTube tolekaka ka tangu muki. Toza na radio na télé ezali 24 heures sur 24 heures. Nzamba sali yo grâce, nzamba sali nga grâce. Oza kolamba tala yo wana ozoyoka mateya. Oza koyoka, ozobina, ozoyoka ba enseignement. Ozo sala musala na ndako, ozoyoka ba enseignement ata na écouteur, ata na nini, eza na site web. O eza ya yo, o eza ya ngai www.gmcd.be. Ndeko na ngai kuna eza radio, eza télé ezali. Ndeko na ngai soko moni c'est compliqué yo, zwa numéro oyo obenga 0032 492 221 789. Obenga wana tokoyeba ndenge nini ya koorienter yo. Tozali na prière na biso ya 22h elekaka mikolo nyonso du lundi au dimanche 22h l'heure à Paris. Nayebi te na continent ni ozolanda biso mpo nayebi ke bato base connectera na tous les 5 continents. Yo moko kotala l'heure toza nango sikoyo okotala pe l'heure à 22h. Na lobaka so muta koti na YouTube o s'abonner et puis au fini cloche ngonga oyo ezalaka wana po soki ofini ngonga l'heure nyonso toza en ligne ekosone okolanda prière. S'abonner ka mbala moko po bato mosusu omona s'abonner 2 fois akanisi te. Soko s'abonner ka mbala moko esili po so chaque fois ozo s'abonner eko désabonner yo. Amen hein? O s'abonner kaka une fois et puis ngonga wane banda ko sonner ko signaler yo po des fois là toza en ligne boye tozo apenza temps ko partager te po sino izala mima pe distraction po talaka yo zo talo zo mona ngai naza kaka na ko partager oloba mendeni aza tout le temps na téléphone mo yeba te ke nazo partager mais soki o s'abonner directement ba do zanga te. Nzamba pambola biso nyonso baono so balandi na 5 continents. Nzambe wana mona bino Nzambe malamu mobateli ya solo yo bandai na biso Alpha encheminé Manuel Dieu parmi les hommes, voilà la fin Omega. Nzambe mwana biso za mwana protection divine, protéger batu nyonso basangani na prière dans tous les 5 continents papa. Seigneur ezape moi de délivrance kangola papa. C'est toi qui sonde le cœur et le rein. Puis ba révélation, puis délivrance. Sosolisa moko moko kat na biso
Makila no est-ce que se rendre biso invisible aux ennemis, aux attaques. Sois loué, sois béni, sois exalté. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Bye bye. Je vous aime au nom de Jésus-Christ. Emmanuel moninga malamwe. Emmanuel là. Emmanuel. Emmanuel. Emmanuel nzamba kuyimba. Emmanuel là. Elongoli soni nanga. Emmanuel. Emmanuel Isaac nanga yo. Emmanuel là. Sala nango yolingi. Emmanuel. Emmanuel Samuel nanga yo. Emmanuel là. Sala nango yolingi. Emmanuel. Emmanuel na mi Pesina yo. Memange sikoli. Memange sikoli Yesu.